Voilà, donc combattant Alongo, toyambi yo lelo awa encore une fois na émission na biso ya les amis de Wechi en tant que président ya Murjek. C'est vrai que lelo point ezalaka moko essentiel ezali makambo ezoleka na est ya mboka na biso, ndenge mpe oyo olandi FARDC, basoda ya mboka na biso bauti kobengana M23, barécupérer baterritoire oyo ezalaki na maboko ya M23. Lelo oyo bato bazali kosepela na est ya mboka na biso. Alors nga nayebi te, bino bacombattant awa, yo mpo ozali militaire aussi ya, puisque bien oza juriste, ozali combattant, mpo na yo lecture ya situation eza ndenge nini? Bien, merci beaucoup Alimia na ndenge opesi nga maloba. Naza koloba en tant que président ya mouvement indépendant pour la reconnaissance du génocide congolais. Alors, génocide ezali nini? Liwa ya bato ebele eza mpe na baexplication misusu. Génocide, nalingi bato bayeba toujours, ezali te ke absolument il faut moto akufa na génocide, parce que les mesures tendant à empêcher les naissances au sein d'un groupe ezali baacte ya génocide. Et puis transfert forcé des enfants d'un groupe à un autre ezali article 6 6 5 to 6 d. Alors nalingi naloba boye ke bato ya M23 oyo babomi bato, bakoki jamais kointégrer bango na rang ya armée nationale. Et puis naza kosenga d'abord, naza koféliciter batroupe, bavaillant combattant congolais oyo ya FARDC oyo babundi, mais bayebaka ke etumba esiki esuki kaka na est te. Mais batroupe wana mpe bayeba ke bacomplice bazali na bainstitution na Kinshasa, il faut bakende mpe kobengana bango na Kinshasa. Et puis batroupe oyo ya FARDC, naza kolancer appel na bino: boyebake bolapaki ndai na se ya drapeau, vous avez prêté serment sous le drapeau pour défendre la patrie. Alors elingi kobake bodéfendre patrie ntina suka. Boyebi ke complicité eza mingi e batroupe ya M23 bakoki ata moke te kozala réintégré to intégré na kati ya armée na biso. D'abord baza barwandais ebele essentiellement, bakoki kokɔta jamais na armée nationale. Et puis naza kosenga na bino bozala vigilant po ke ndenge ezali wana, ba M23 bakobattre retraite moko stratégique mpo bazonga na appui ya Rwanda na Uganda oyo bafundaki bango déjà na rapport ya ONU. Bozala très vigilant mpo bokengela, bolala pongi te, bolala pongi ya nguma, liso moko polele, liso moko ya kokangama, mpo kokeba na ba M23. Et puis surtout naza koinsiste ke bakoki jamais, alors jamais bakomete bacrime ya génocide, babomi bato, bakomete bacrime contre l'humanité na bacrime de guerre. Eko bakoki jamais, ça sont des criminels, bakoki kointégrer bango jamais. Il faut au contraire bakanga bango, batinda bango na CPI. À part ça, nakosenga peuple congolais que tosala soulèvement populaire na niveau ya Kinshasa. Et puis bino basolo bosala na Kinshasa, boyebaka bacomplice ezali Hippolyte Kanambe na bainstitution na ye. Bos'occuper na bango, bomettre bango hors d'état de nuire. Solo victoire esalami na Rutshuru, kasi tobaisser babras te, tozala distrait te, tozala toujours vigilant. Et puis naza kosenga ke bapoliticien bainfluencer population ke atelema mpona kobengana une fois pour toutes banguna ya mboka oyo bazali na base. Bino basoda boza na front, boyebake bokufi mingi mpona complicité ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na bainstitution na ye oyo eza na mboka. Alors bozala très prudent et vigilant. Bitumba il faut continuer, lutte continue. Bafardc, bino bavaillant peuple, basoda congolais, boyebaka ke diaspora mobimba ezali na nsima na bino, eza kopesa bino longonya mpe eza kosoutenir bino. Vous avez le soutien, le soutien total des combattants résistants congolais de la diaspora. Ingeta, ingeta, ingeta. Mais avant peut-être kosilisa, Alongo, je pense que oza koinsister beaucoup plus par na vigilance, po bazala vigilant par rapport ya makambo ezoleka na est. Mpo na yo, tu penses que victoire wana ezocacher quelque chose derrière ou quoi? Nayebi te, apparemment oza mpe sceptique, hein? Bien, ngai mpo na ngai, oui. Victoire wana ecacher eloko to ecacher eloko nyonso moko te. Soda azali moto azalaka toujours vigilant. Je demande aux militaires de continuer à de redoubler leur vigilance, bazala plus que vigilant, parce que wana ezali bataille, mais ezali victoire finale te. Bagagner bataille wana, mais totala soki bataille wana ekozala transformer na victoire ya guerre. Soki ezali bongo, ezali malamu. Yango naza kosenga basoda na biso bazala toujours vigilant et que diaspora mobimba baza na soutien ya diaspora nyonso, ezala ya Canada, ezala ya Afrique du Sud, ezala ya Belgique, ya France, ya Hollande, ya Allemagne, partout, ezala ya Canada, ezala ya Afrique du Sud, partout baza na soutien total ya biso et que baza bana mboka, bayebaka ke bakufi mingi mpona complicité. Après Rutshuru, bas'occuper na baautorité oyo baza na Kinshasa mpona kodéloger bango, mpona kolongola Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Ye moto asali ke bokufa ebele, ye moto asali ke boconnaître badéfaite mpona complicité na ye. Bozala prudent, bozala prudent. Mais peut-être dernière question mpo na yo, victoire finale ezodépendre na baparamètre nini? Victoire finale eza kodépendre na baparamètre oyo ke basoda na biso na population ya Kivu basoutenir bango davantage, bazala vigilant. Non seulement basoda, même population ya Kivu, bozala vigilant, ezala na Nord Kivu, na Sud Kivu, partout bozala vigilant. So bomoni monguna, bodénonce epa basoda, même bino moko bose défendre, parce que même na kati ya convention ya La Haye, ezokoloba ke la population civile ekoki mpe kose révolter mpona komettre ennemi hors d'état de nuire, ndenge bamaimai basalaki. Ezali légitime défense ya mboka na biso, légitime défense individuelle. Et moi, je pense que il faut absolument, et même article 64 ya constitution oyo ezoloba ke il faut komettre hors d'état de nuire bato nyonso oyo baza kobebisa, maintenir na pouvoir par la force ou bien bazozwa pouvoir na ndenge ya makasi. Merci beaucoup. Merci.